to comprendre mon bala réaction ba kokani. Maman. Eh. Na moni yo YouTube on tu ba na ko ya ko to tuna ki conseil te. Ba to ba peso conseil wana ba peso faux conseil. Zongele ba tuna ba ko lo ba conseil ni bo pesa ngai. Faux conseil. Yo. Kombola mobali na wana koma inapti. Ako finga ma bien famille mo elinga ba finga ma bien famille mo elinga ba fingela ba mutu te na mokilo. Le quoi yo ndimi o finga mobali na yo. Kende ko luka raison pesa na fela mobali na yo. Bon. Na YouTube to benga ma yo kapa. Oyebi ma yo kapa. Na YouTube to benga ma yo kapa. Bino ba nyonso bo soma mafuta rich beauté. Oke banasid. Asubila mafuta vérité ça hein. Asubila mafuta kwa ki rosala produit wale yake na kubimisana ba mafuta. Oke ba. D'ailleurs c'est une brassavilloise. Ateke la brassavilloise. Biso to ana Kinshasa RDC. Ateke mafuta na ke koteke la brassavilloise. Ba brassavilloise ba sana poto. Bosoma mafuta rich beauté kwa bo mesana subila mafuta bino bosoma. Biso to soma teto boy. O meka kosoma mafuta rich beauté te. Mafuta ba be asubila kango. Abebisa mafuta na basidi. Olingaki muninga njote beba po mobali na boya ye aya kolinga yo. Complot yo komeko sana vie yangwana. Po tio zaki na idée nino ke kotekela mtu mafuta siki se koto yo siki se koto ye siki se na siki se po mobali na ba ye. Aya ya zamu tema malamu ko. Zamu tema malamu. Oki ko siki se muninga koto yo parti oye sibla ka baba tala bino baba ndoki Mreti boto za ndoki. Do yoke ko six muninga koto ko so mobile na tali ayoke nkele. Après ya kulanda yo. Comprendre osala ki njamba boyi. Parce que balobal o ekarami likolo ya mo ekarami na se. O monte balo bali ko finga, o bali ko sala campagne de déstabilisation ba kana mobile ninda kumoko. O so ki ple ba benga na riashu. Ba kana mobile ninda kumoko. C'est o ba benga un vrai mari. Yewana ako yoka makamezo lo ba malbanda te. Malgré ba na passe parce que yo ba considérer que comme meilleur ami. O ba ne ko yana ndako sans accès aux acquis na ba nyonso. O sele mona ko usela una nko tala okoteka mafuta na domoninga kaka ndena kochi makambo yo teka mafuta na te oteka ngote esi la lelo muto apesa ko conseil yo ko leka pona ko finga libala batu pona ko yo ko exposer libala batu na internet zongela loba conseil o pesinga na comprendre ngote e comme ko déstabiliser nga po osala déstabiliser vino mobimba yo tuna kite. Pour le sali so makamana po ebake ariation ko izana makoke ko yo répondre ote ngande siko na ye na ba bete nyonso so mafuta na kele ko tekela bande ko mobile na yo te ko tekela ba mafuta na ba bakola ba pota na kuna ba sika na sidi mutema mabe yo zi mafuta mabe ko tekela mninga famille na moko tala so mafuta ke ko Pourtant, on parle de mon azar quoi gobo, wana kobo fatigué la lika na kiti lo kwa kizengi. Pourtant yango pourtant peut-être au son bien, au son normal. Ou que ça sonne tout qu'on laisse à quarantaine en internet pour pas finir lo ka mutu moko. Mama yuka soni. Yuka soni. Et puis, on a courage belé, courage dépassé. Yaya. Babo maramutu na vie bongote. Yesu mutakela biso yebi ko gérer biso bien. Parce que la vraie muninga jalousie bon na vie te. Parce que Yesu yebi moment mutu oya ko sa sortir ma vie na ye. Yo ka sindo sali bon ngo déstabiliser vie à riache pas maman livre. Yo ngo kaso ko sala ko déstabiliser relation na bango mo yo za brassavilloise o ute na kinsenso a braza na kinsenso ka braza na kinsuka pesa poto merci pesa na mamale ki no koma paralyser ce qui mama kulu tu no pesa merci pour yele mta pesa di bana commission mo bali na bingso na Suisse o akoma kizengi cowboy possibilité on za na yo tenga to yebote olingoza na braza kuna makolo mayandi ta ilongi munene lokwa mikata mbaso bando teka na kala ngaba lisa ngate boyekuti lo botuna ngate ngaba lisa ngate na yaka ngamoko bomati na zwita ta makambo ebaninga na bando kolobate na zwita
nazwi temps siko na temps nazwi ezalika mpona asala barecherche lokwa nasali barecherche nde na ye sikomone na ye bona bi awa toprotege famille ya mutu moko te lokwa ye azalaki na besoin protéger famille ya moninga te okende kobimisaka balukuta ke bana na bazalaka bana papa bamaiki te yo oza lukuta yo obekiti bote yo oza lukuta mpenza lokwa yo obimisi bapropo wana yebaki famille na yo mutu kozala protége kozala te bamama leki na baparalyse na yo bakoma bakoboi fatigue na bakose retrouver na internet bandeko ya mibali na yo bakose retrouver na internet mona babesusi mobimbe boya yo likolaki motema babe songisongi bilisa biso bacamarade na suisse tomona ti ariaso aza na belgique yo yako olonga wa suisse oyo kosalaki camarade na mutaka na belgique mpo ozanga bacamarade na suisse yo kasi ozalaki na camarade na suisse kuna yo linga oyo yakololanda ariasu baboyo na suisse elokaki motema mabe suisse momibaya yo nango osomba mafuta no na suisse yo oza bato basomba mafuta no na suisse baza te bato nyonso bayeba oza motema mabe obesala bato mafuta olinga omona moninga aza libala bien te olinga omona moninga aza stable te olinga omona moninga aza kitoko te so aza kitoko oke osumbeli mafuta oke kopesa moninga abeba nzoto osali complot ya kobenga na mobali ya lipasa ya riachu okende koloba ba n'importe quoi mama nga kutu bayoutubeur oyo baofinga wana na ta na bango te mpo likona nga nde plafond na ta bato oyo baosala émission te oyo bazokotisa oso te yo kaka riti bote na kobolokobola mobali na wana alalaki na kiti lokwaki zengi bino mibale na famille na ye omona na youtube oyeba valeur ya youtube ndenge ezala mpo okomi youtubese soki olingo omona valeur ya youtube tuna youtube eza koseya aiza mai tokati agressio oyebi te ezaka bongo dindi otikali odindi toleki okatisi yo loko okoti na zone ya turbulence mpo eza zone ya turbulence prépare toi ça makasi poussage okoma ti okoma mpo zone ya turbulence ekitisaka mpena yo ekiti so oza makasi omati okei okomi yango nde siko tokomi zone ya turbulence famille ya moto kozala protégé te na oloba na répété awa famille ya mutu moko te kozala protégé mobali ya mutu moko te kozala protégé mpo yo deja okotisa mibali ya bato na buzoba na yo obande koloba ba n'importe quoi okotisa da mobali ya bato donc yebaki famille ya mobali nde kozala protégé te yo moko riti boto kozala protégé te mobali no kobolo wana akozala protégé te kobolo fatigue kaka boye akozala protégé te toa na zone ya turbulence si aboma relation oyo yo mposa mwasi riti bote oza mwasi fi atela ndambu so adiso oteka mafuta me yo motela ndambu tela mpe bientôt mona yo ti ozofinga moninga yo mona yango eza jepela babolio na kishasa balongoli yo babali yo mbongo nyonso complet bato nyonso bazwa maputa na bambongo kotongisa mpo bayaka fete ya mutu yo si babali oyo libala bongo na vi na yo mozwa keto au service du bon goût au meli au sécu au landi au meli au kiti motema lelo toana au service du bon goût yo riti bote commission mama leki no asalela ko ba longolo na mikonga ya Brazzaville choko ma Suisse e kokana libala ya riachu Ariacho aya libala ou balobaka merci Seigneur tant côté ndaka libala libala merci Seigneur tout est accompli oh yeso lobela biso ne kulusu yango wana eza libala ya non stress bino kobala libala kotiza kuna mwasi olali na ntongo ebi kokesa mariage religieux lobi ozoresone yaki ngai na kobasilo mbongo na ntongo mpo ke kopesa na chauffeur atya carburant osala boye moninga bala libala wana te alors koyo kobebisa libala moningo te oyo epesa onere na mokili mobimba abala libala stress te abala libala tiki na ola na ntongo naluka ndeni bamajorette bakoluele bango motuka te alibala libala bongo te alors respecter libala muto babali ye na benorme nyonso complet bapesa tout le monde oyo azalaki invité na fete wana super wax na mbongo kotongisa libala moko oyo ezala célébré na miso ya bato nyonso yo noyo kokitisa mobali ya bato yaya yo mobali no gobele azosala eloko te inacte oyo kofinga mobali ya bato aza nzoto makasi yo nde complot esimbi te kindokindo njamba bimisi yango alive olinga mpo boma nzoto moninga mpo ya koremplace oyo bana kobima na mobali na ye yo kofinga mobali na inacte yo lala na mobali na ye yo bima na mobali na ye mpo ke kofinga inacte obima mobali ne te mama quand même faut koloba makambo na télévision il faut se rendre compte ya makambo oyo ozobimisa monoko na yo
obima mbali na ye elakisi kozalaki na besoin ya mobali na ye baremorke yo remorkage ya bato de couleur esalamaka lisusu te bakoremorke yo ndenge nini moto so okomi koko boye bakoya koremorke na baproduit ebele oyo bakoli na nzoto mama combien de couleur ezobimisa oyo bakoya koremorkele yo likolo na yo mpe kitoko te bakoremorke ndenge nini libala moningi ezalaki tout est accompli alors koya koyela biso baversion lokuta teke adn ese elobaki adn ya tata na yo adn ya famille na libota na yo basalaki yango yo oloba makambo na télévision adn nini yo olingo yo olobela biso adn nini yo olingo yo oloba na biso molele ewumelaka te ntongo etanaka ntongo etani yo ntongo etaniki yo omema nkolo omoi lelo nde nayeka boye nalobi no na balanse te mpo na kobalanse na bafoto na baaudio na vi na mobimba na ndenge omena vi na braza bakango ndoki komba mboka ngo batangi ndenge eza nini lobi ntango na kosala live mosu nde na kobeta mpe na histoire no bien congolaise nyonso ase retrouva na poto na ya Kinshasa na bao bafanda na Brazzaville osomba mafuta Riti Bote te asubelaka mafuta Riti Bote asubelaka mafuta tiaka yango acide osomba te okozwa campagne ya déstabilisation yo zelo komona bomoni moto asali publicité bomoni libele nange mati mpo na kuli lukuta batana tinda baombongo mpo basala bapiblisité wana lukuta wana moto moko ta somba produit na ye esala eloko lukuta akosi bosomba te olingako oyo omemisa moninga nkola monene boye bato baya kosomba mafuta yasala yango publicité na page na ye bato basomba mafuta esala bango eloko te ebebisa bango nzoto mpo yamema ngambu loko azala na mama olive bino nyonso bokomisa ye ka nkolo amema ne ngambu ka mpo apusana pembeni na mama olive bozomba nyonso ekota ye ka mpo ezaka pembeni na mama olive boniko ya mama olive aza papier na bino to nini bato nyonso baya pembeni na mama olive ana droit korespire te loko bazaka pembeni na bino nyonso fo boya komatela bango osaka na bango baba papier na bino papier génique na bino oyo bino kokende okota na wese boni boyeko okeba na bino bimisa koma mama olive na buzoba na yo bimisa koma mama olive na buzoba na yo yo ex première dame na bino na Brazzaville asala invita yo to abalisa yo na vi na yo po ya kokota mama olive na buzoba na yo zwa mafuta na kanga ke kotekela ba Brazzavillois ke kotekela bango kuna loko yo somisa kosubela mafuta kende kotekela bango boni boyeko trop c'est trop obanga oto nini muninga fali kima azo garder azo ta libala na est-ce muto aza mwasa libala akoko ndima na niveau ko se rabaisser tu romi na niveau ko se rabaisser ko yako kota foya batu ko loba ke fo basala bala batu aden fo basala bo mbali na tele marate so bana ko pesa mbali no respect ngo sama mozo sala te ngo la sa ilakisi incapacité mbali na nyonso loko asala ka lisusu te akoma inapte olakisi ka incapacité na yaza sur autorité te na ndako wana azaka te loko te azaka koma na egele olakisi bilaka incapacité mobali na nyonso yango ozoba na internet parce que moto abangaka mobali ne moto arespectaka foyer na ye na libota na ye akokoma na niveau oyo Riti Bote okomi nango te oyo okomi nango eza niveau moko élevé to ya kindoki ya likolo bapaster bakoka kodélivre te o bapaster babate adie yakete tolembi o babenganaka omoni baka ekomaka paster abengani ndimimo l'église akolala so na permanence te nde ekomi ka na yo paster alembi bosomba biloko ya Riti Bote te nazoloba amuta sa mato ya koyoka yoka soko sombi biloko ya Riti Bote kokoma loko ya riashu mabongo kozika yo bakoto ezike mobali na komo yo konkele eloko ya lingaki komi la riashu ya mwana mobali na yo kenkele aya kolinga ye mutu atie matama minene lokola maviokele
like hein ba signaler la vidéo bo like na moni vidéo côté ça ba trace ba signaler bo like Rich bote ba ko somba mafuta noté as musala na ye azana ngona kishasa ya kotindela watu mbongo bo so ba monifia ba tulibele neza bien botindele moi 100 euros asa la publicité lo bakera soma ki kuli na ngai etele misi koto botindele mbongo o amoni bo njote za bien lo posa bien botindele mbongo aya ko sa publicité lo kuta yo za muto mo soma mafuta noté bongisa ye de preuve ni bo so na ba fani na TikTok o za muto yo soma mafuta noté bongisa na vie ba fani no nyonso so na ba ona TikTok na mona ki na TikTok no so na ba fani bazo déclarer mafuta to pesa ba lo poso Moto azani njamba lo poso akoko bekisa bato lo poso te bakoti jisno to mona ka bango jisno vite azobongisa lo poso bato to mona ka bato nyonso bato basomba mafuta ya jisno muta déclarer zalate ko bana na savoti na uyi mutatela ko déclarer zalate kaka yonde bato nyonso ba ya ko déclarer et quoi est-ce qu'on a riachu et quoi est-ce qu'on a riachu o la saki ye ki motema no ya kindoki o linga ko ya ko bimana mobali na ye njamba la la te obimi na mpwasa Loko mona ki baba na yo oya ko monele internet yo ko finga ye fini la récréation fini la récréation yo te kam omoni ka nga silo tana na internet yo te kama futa na internet te o le ka internet yo fo lo bake o se moni yo so sengi pardon te moni ba kinga o ba tonga na pensa kolo na o koti parmi lista bato na pensa kolo la vie yo so te kama futa na internet lo bake nga internet na longwe lo bake nga osa sur internet yo te kama futa na o si lo tanga na internet chaque émission na lobela te nga campagne ni zakaba to soma futa no te campagne na uselo na vie ngwana bato ba ndo somba lisu mafuta no te et surtout au quotidien comme ex première dame maman Olivier afani na ndak na mobali na yebi eloko ele kala kishasa ayebi eloko soli ka internet te ayebi pe makamna bino te na place pour parler avec ya mitié na place pour soukeli atika ko zate yo ko quotidien la bêtise yo ko avouer na internet lo baki abandon na lembi o teka mafuta ana te kana ba publicité ka lu kuto yo tinga watu mbongo pa selo publicité kana to yebi vérité yo sa muto leko finga na internet rich beauté yo mazi shamukwale yo sa muto leko finga na internet o sa muto leko déstabiliser na internet lo baka to yeba vérité te so to yebi kane to yebi vérité bo yo finga na internet te la fina atinde la kabatu mbongo basa ele ba faux publicité ba publicité lu kuta et sali bo lukuta et là on est mon côté ça na ntuka mafuta subelaka ate lo mo isala ta mélanger mafuta na side a mélanger subeli ate lo mo isala ta et ça zazu mafuta ni za zazu tumba zazu o chaona njote tumbi yo ya sala mafuta na kuswa kale tumba zazu donc bien bato somba ki mafuta na yo na bo parote bo keba bebo za tumba zazu wale za le de beauté te met tumba zazu olingo mi tumba ma okoma baby ofula ma webi publicité baby ofula ma webi angwe so ngo koma baby ofula ma ocha baba publicité mama na za ki baby ofula ma wa zika wana pakona tumba zazu a rich beauté place mo ye ba valeur ya réaction de ram kolwana wale za tumba zazu. Alors, Moutounion, ça n'a pas de faire. Oui, parce que tu as une zone de turbulence. Na bien à épargner Moutouté. On a ex ngani. So continue à vous avoir riti beauté na exposer yo. On a ex ya Moutouboye. So continue à vous avoir riti beauté. On a ex ya. Na ex ya Jaria. So continue na buso ba riti beauté ngana yena exposer yo pona bi to ana faire ya ko épargner Moutouté mutu nyonso ko ke préparer mutu nyonso ko futa po casser to za na au service di bongo to tie champagne to pelisi bino ko ba bilombe o pelisi ba direct biso to pelisi na ba champagne to bani ko tanda ba vérité po ko na oli bala mutu ko couvrir ko zalate mais ba vérité ne ko bimeko yebana moninga ma pe Oliera muninga sese mpuko azolia azofula ete ya bino ya makambo ezole kana mukili bino bati bomesa ko embrasser mutu ka bo embrasser opese bakse nyonso ndaku ete ya bino opo mutabo ya ko bomelo pe na bana abomelo pe foyer pe ne kufi se retrouver mutu nga na embrasser na vie oli kamni ko menga na vie ete ya bino
Masola boso bozo yo kango. Bozaka très sage na ba foyer na bino. Na zo kama bato bazo soit par rite beauté. Lisolo pendeza boye penza lisolo munene boye ozo ningisa mokili bino bozo soit par rite beauté. Rite beauté linga boma mutu bino bozo par na ye. Oyo ça ko boma mutu ça ko tia mutu na sacrifice. Ça ko sacrifier via mutu. Ozo njoto mningo ke ko baby sango boko lokwa alala kana mobali moko na sera bo mwana. Oyo ko revanger. Ce qui revanche ce qui ni. Non. Nene, s'il te plaît, vous t'avez ça musala na ye. Nene, s'il te plaît, vous t'avez ça musala na ye. Nazo ça musala ya ngai pe, s'il te plaît. Ça la publicité à Rich Beauté dans le kuna, s'il te plaît. Rich Beauté aussi là dans l'internet, yo côté kamafuta te. Là je dis et je vous remercie. Pas de conseils. Pas de conseils. N'a pas besoin de conseils. T'es pour Rich Beauté au déconner, au déborder. Appelle-ité, la royaume appelle-ité. Néné, s'il te plaît, pardonne-moi. J'ai fait mon boulot. Dans le baron, on a sa voix et sans voix. On a aussi les amoussales au bafouté de Nambomote. N'a été pour ça, moussale et baton à côté de la soli Kambouezali. Pas des appels. Pas des appels. S'il te plaît, maman, Stéphane. Fais ça, Stéphane, ma gros bisou à la bière. Eh, Riti Beauté, yo, au mec des zones à turbulence. Donc, turbuler, bisou nyonso. Et ça rappelle moi dans le dictionnaire. On va turbuler nous tous. Serait ça la corriger ngai. Donc turbuler biso dans son avion quand vous trottez parce que tu dinda no seya tu dinda. Quel que soit le camango, quel que soit le problème en haut, attends vos carbone qui vont bailler, attends vos salles qui partent, là ningo yo comment ils vont finir ninga bon monter. Hein? On comment voyez l'action marabonne internet, c'est un moto aux actifs vrai. Hein? On veut mettre un bon monter. Ngande na lobby boy, c'est moi qui parle. Et puis na lobby, parce que na lobby na parle l'autre na tika rappelle kambote. Vous comprenez? Na lobby on est bandé na lobby na yena ba pété nyonso. Na pété moko na tikité dans na ba pété nyonso. Na lati ba pété nyonso donc. Fana OK mais ça non bien. Pour impressionner les autres, ça fait les autres au bail sangate. Exact. Ba pété nyonso ça. Na ye nango na lati ba major ya ba général et ba colonel na lati yo so le kin internet pour no yo singa ariasu pardon te soko o isina ariasu to senge pardon ata na kuli singa na yo kaka yo singa ki pardon o se excuse obi o tena se soko sali yango te kale na ye ki yo mtana faute yo na internet o te kama mafuta te Riti Beauté aux espace ata 2 minutes te o te kama mafuta loba kaka obengi Riti e obengi ariasu ata obengi te komela message loba mama to tchana seli kambo leke so sali yango te Riti Beauté kande na loba ngamu na lobi ngamu na lobi pe ngamu na pesi ordre wa Voilà. C'est moi qui parle. Pas des appels s'il te plaît. Maintenant, c'est bon, bien en yambaté. Pas des appels. Bon, déstabiliser connexion. Pas des appels. Na bouille. Na bon. Pas des appels. Vous dites, on a sa connexion. On a une cité. Quand on Riti Beauté dans cette émission, on a bien été pour niveau kanga. Il faut que Riti Beauté tire au bébé sa foi mninga. Au Sénégal, on a le baba, on a bien. On a gâté. On a Riti Beauté a tiré d'ailleurs on a gâté pour nous yokaté. A bien gâté Yachou. A yep sa Yachou mama limbi sanga ya to chana se. So ka sali amote ngana ko yamba pela mutu moko te. Pas des appels, j'ai dit, je vous remercie. Pas des appels nabo. Pourtant vous hier Riti Beauté sali épisode namba mbongo ya futi ba finga rari Yachou. Na mona ki mutu ta ba na ko benga pour ko calmer Riti Beauté ke tika aza ser na yo. Ko te tanga la nia de la zachite. Na vi pas des appels, ko so yokaté. Pas des appels. Quand tu reviens en gars, il y a un finger bien au pamba. Pas des appels. La ligne comme on appelle à Moutouté. Pas des appels. Non, on y a un appel à Moutouté. C'est quoi ça comme histoire? On a laissé passer. J'ai dit et je vous remercie. On a lobby pour la laisser passer. Oh, Boniko, pour continuer mon bal à Moutouna Bouzoba. Pour bien sûr, ma camarade, vous posez pas la batte. Pour qu'elle roule ma camarade. À lobby, ma camarade, il y a pas la batte. Tout le bébé, ma camarade, il y a le bébé qui est pas, il y a sur le balai. Biso to mona aucun internet au lieu de série to mairie pour pas décider le bambon le bambon au sein de mission mais bon tali pour rendre compte à libala mningate on dirait que le bake bana oyo papa na bota na riasu papa na yete ba ke ko sa den c'est le bas déjà bon
ça vraiment c'est normal. Allez, biso to betela maboko to fana to lomba. To kumisa ya yeye riti bote ka patika mafuta to kumise. Non, to ta pe par libala mningo comme na sona tribulation ya. To ta pe par libala mningo zo linge pata boy. Oh. To ta la pe par libala mninga. To ta la ka te riti bote patika mafuta, mais to ta ba propos ya bimisila munoko na ye. Oh ya lobby. Oui, combien plus fort est touché par ton ami Tema. Hein? Makambo ya lobby pour maman livre, oui, combien plus fort ils ont touché partout. Là makambo ya bimisi ya bana wana. Ya ko lobake o bana na basa bana tata wana te. Isa mama mineneti. Boniko to lobate pour la nuit. Et puis c'est un presque qui passe à villoise. Ah ko sera na biso ba congolais? Non. Oh, je ne peux pas accepter ça. Boniko na côté la riachou. Tant qu'il y a raison, na côté les coups de poing congolais, ce qui n'est na côté les points d'Amérique a raison. Et Ngaï, ça a Brazzaville, le problème dans le côté, ça a raison. Parce qu'il y a un problème dans la Brazzaville. Mais tant que Rite Beauté au déconné, sache bien. Que internet c'est ça église. Vous comprenez? Internet c'est ça église. Des mots à ça qu'on conseille, il y a exposé via réaction à la télévision. Après ça qu'on faut conseil. Le quoi après ça qu'on faut conseil to commis des acquis retour. Oh les autres sont et on va liker pour pas signaler vidéo. Excuse. Bon liker pas signaler vidéo. Alors moto après ça qu'on conseille wana. Le quoi peut-être qu'on conseille à ma bé retour à l'expéditeur il y a moi autres ce qu'on a d'accord pour na on m'a dit ça qui sage ton a posta qui a réaction ton a mis posta qui na nous pour na qui les recours au service du Congo tant on a lobby que oh kolo yo luki o memango so ça qui mutama yele tant on mona qui ngana poster parce que ngana internet mutabangi sanga azarati nga internet mutabangi sanga azarati tant on mona poster dans so ça qui mutuma lamu on a kamba moko a réaction ko bongisa ko yebi ki ngana ko yala ba vérité munene loko bongisité loko luki ko déstabiliser muninga tina suka yopo ko zala déstabiliser oh to sa ondeni yopo ko zala déstabiliser mama mutu na mutu ko be ma charge à vie na yo même sa muninga charge na ote yopo ko me ma charge à vie na yo po za monda kai sala to kutango yo lingia muninga kufa yo debo. Vous avez un fouta. On laisse sa famille, on a du beau temps. Pas des appels, s'il vous plaît. Pas des appels, pas des appels, pas des appels. Pas des appels, s'il vous plaît. Yo lingi famille bonga, on tire un fouta beaucoup la famille, on laisse sa famille. Ba yé ba ki bazana riti boté na ba mo fina bonga mo comme star. Ateka ma fouta na internet, ba youtubers, na ba youtuber ba lobela raye. O lingi ango, famille bondi. Ya muninge kufa. Ko sacrifier pour te boté ka ba ma fouta sacrifier li bota muninga. Oza motema ma be riti boté. Yo za motema mabe. Oza vraiment motema mabe. Yo za fait lombe ko tina ba benga te. Yo za lombe. Yo za tina ba benga ngapo ani. Ko yo lombe ti. To si sa on internet. O bana ko internet to ko si sa on internet. Yo za lombe. E lombe. O tina ba benga. Ba tinga so ba benga na pa Rite Beauté na bina ko yamba te bo tika bo be bisela connexion. Na ko yamba te. Yo lokolo ze lombe biso na yo kan internet. Ndenge bandaki na internet, ndenge usuka kan internet. L'autre bandaki na internet, to aussi ça on kan na internet. Pas de question des appels. Pas de question des appels, je vais pas. Pas de question des appels parce que na ko yambate. Na ko yambate. To lo ba makambo za sérieux, mabala ba to ndenge kufa. Makambo za sérieux ba foya ba to ko bina na mbinga pona Rite Beauté. Pas des appels s'il vous plaît. Pas des appels. Ce que vous avez dit, vous avez dit Rite Beauté à partir du temps où vous avez dit dirage na yebo. Bengi vous dites non Rite Beauté. Tika penda maman. Comme ça la bonne moitié tala libala munga tala. Yobi ka yobi. On a qualifié yo de sanga libala commission. Yo on finit munga bon. Yobi ba bala na commission so finit munga. Ya. Protéger pe libala commission na yoti. Tu veux protéger mon ya. Yobi ba bala na commission so finit munga. Na ideni.
za na solidarité o bata shimbo ki bazaka nango biso biso bata shimbo ki to partager ata mwanda mo tikali plutôt benda kaka l'essentiel milinge bima munoko bino batu bobale la commission oza mutema mabe envers muninga na yo fait besoin de solidarité parce que ndongo yo lobi bosi maba la commission pour y poser la commission fallait dans la solidarité na muninga boza kwa bata shimbo ki bobendi pli okaboli botitaf. Ah non. En tout cas, il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Moutou qui mis sa moutou internet aux alaté. Moutou pas au bangi sa moutou aux alaté. Moutou au bangi. Omuninga, nga kuna ninga na intimidation. De soko tu bobani de intimidation. Et place na yara moutou makasi ndi yangwana. Intimidation na linga ndete. Donc on na sali direct au soko moni ke continue na mitema et choquer bino. Riti boté c'est le moment ya ko bonisa pona komino na deuxième direct. Non, on a comme une deuxième directrice. Donc, c'est le moment où il faut ranger. Il y a un bongisa. Bataille, ça, non, il belé. Si on dit que choqué, on va venir sur le lobby. Bongisa. Luko bongisa. So bongisi, t'es là, il so pour y a une intimidation. On a pas l'intimidation. So pour y a une intimidation, on l'a qui so pas pour on a pas dans une intimidation. Donc, yo intimidé, on a intimidé, yo. Donc, so qui on dit que direct que choqué, bongisa. Pour lobby sur la yoki kaka. O muta intimida kinga. O mutu kinga na loba kitana oya. Na mobali ngo. Na mama na ye. Na tata na ye. Na koko na ye. Na famille de bota mobimba. Dans un internet. Il y aura à boire et à manger dans cette histoire. Restez branchés connectés. Tous allez. You're